Trouble. Vamos ver. Kobi? Ouais, il devrait bien en monnaie sur le
Je suis occupé presque. Presque accompagné d'une autre truc à bien un truc matin là. Occupé presque. Presque accompagné d'une autre là. Oui ben. Se beton mbata. Wana okufi. Lelo bana tande so ngapo. Papa oku tuper maman est la chance ya. Aye bango maman na motikali pour clôturer boye aussi. Bon, on va encore venir.
Mbote mingi maman na biso. Mbote papa. Maman kombo nani tozali wapi? Kombo na ngate ku Carmen. Tozali wapi wa? Tozala na Rai. Na commune. Na commune Masina. Petro Congo. Petro Congo, d'accord. Maman tomoni oza un sentiment de tristesse. Likamuni ezo leka o epesi pas pe mao. Likamwe epesi na pasi po bokuki biso awa. Mais bana na zepi kuna. Kopesa bango mbongo. Kwa keso mama pa place msusu. Lokola biso toza place a reprendre te baeka mbongo. Bakuki biso ndaku babo. Babongo na biso toza wapi tolala wapi. Tokopanda wapi tolala kaka. Malembe mama, malembe. Babuki bino ndaku na raison nini? Babuki biso ndaku babi on attend bi eza place na ye. Siko batengelaki biso pona nini soki ezalaki place na ye. Il fallait teka te. Est-ce que zaki on a tram tatekela bino? Bongo eza nani? Po babi on a tram eza place on attend. Po tatekela biso place. Yo zo reconnaître que on a tram tatekela place. On n'a pas tekela biso te. Parce qu'on a na tekela bino. Batekela biso bazana sima la biso. Biso to hapo to ko imba victime. Mais il fallait ko eza biso na ndambo ata ya mbongo. Malembe maman, avant babuka bino, est-ce que baiko prévenir bino? Baiko prévenir, baiko biso pour la micro. Kokoya kobuka, mais baiko biso jour. Si côté bino boyoka ke bayo prévenir bino bayo kobuka bino population o boyebi ke ba kobuka bino bosala kini. Population ko s'organiser ki na membre ba grand frère ya quartier, ko vandaki ko lobi, il fallait qu'on luka moyen babuki bino bakati bino combien de mètres? Basi 15 mètres. Batiki biso eloko te. Ndako ya mwana. Biso Siko soko lancer message dans la caméra très bien. En face na yo le gouverneur Daniel Bumbaza Rolanda yo message nyoko pesa ye. Oui, président, beaucoup de respect. Toza na libanda, biso toza la bana, toza la ba parents. Toza na sika ya kokendeke. Bolu ke la biso ata un petit rien, o to konzo ata mbongo ya location. Donc ne kolala. Toza na bana, to kotya bango wapi. Bato balala to ndako edinaki na mayanji. Ko pesi bango esika. E bongo biso toza papa ya reste. Ndeko toza wapi. Toza wapi na bana. Toza wapi. Mboka eza kulune likola kulune ekolama. Awa Masina Petro Congo na Rai. Merci beaucoup maman. Message pour toi. Merci beaucoup maman. Thank you.
Même tout le moyen pour faire, même la gare. Papa, na 15 mètres bazo kata et reçoit plus pas na mobimba. Vraiment, même 4 mètres. Apaise-toi papa, apaise-toi, apaise-toi. Yo lupango eza mesurer boni. C'est le grand frère qui a fait ça. C'est pas moi. Mesure nango eza boni. Mesure, on a dit que 15 mètres. Non, grandeur, mesure ya lupango na yo eza combien? 20 mètres. 20 mètres. Parce que qui va 15 mètres, c'est-à-dire avant de commencer la parcelle, il va recevoir quelques mètres. Parce que yo rotika la propre combien de mètres ça va commis pas na yo. Non, parce que 15 mètres bandi na rail. Non. Oui. Parcelle na yo rotika na combien de mètres? 20 mètres. Papa, vous comprendre. Apaisez-vous, papa, apaisez-vous. Et vos apaisements. Hein? Et vos apaisements, papa. Nous disons ceci. Biso tozo buka à partir ya rail, tina parcelle, faut ça la biso 15 mètres. Yo parcelle na yo. Ezali na 20 mètres. C'est-à-dire bah à quelques mètres. Mais c'est ça, voilà. Mais les tôles, c'est ça que j'ai besoin vraiment. Même demain, on peut même démolir. Ouais. Non, papa, parce que le message a été déjà lancé depuis hier. Nécessairement, vous devriez. Mais la faute revient à tes enfants, papa. Partez, papa, partez. Papa, la décision a été déjà prise. Maintenant, aujourd'hui, on n'a pas le temps parce qu'on nous a dit de démolir toutes les maisons qui sont construites aux alentours. Oui. Mais pour le moment, papa, et vos apaisements, papa, et vos apaisements. Atama boyo bala baninga bokote. Yo lelisa bango kaka sari.
Mbote mingi mwana mboka. Mbote aya na ngai. Ndeko ato saliwa kombo nani? Toza na quartier Fumutsuka kombo na ngai ndeko Joseph. Ndeko Joseph. Tomoni a démolition ya ba maison ezali aux alentours ya Rai. Démolition oyo yo zongo ndeni ndeko Joseph. Bon, eza eloko ya sika te to ekamusa bato te po biso ba otokoli koto to yokango na kala ba ya buka. Bakala ta musu ba 1999 mais lelo to yo mona ba projet na batana biso to ko ba na ba buka mais projet ngweze exécuté maintenant en 2025 ya vraiment eloko ya sika te malgré ba sali surprise ba bimeli ba tubongo mais eza eloko ya sika te l'état sa musala na yo eza pe na avantage ya population malgré tout ba passe ba nini mais musala ezo salama. Est-ce que avant ba démolir ba prévenant ki bino que non toroya jour tel bon balobaki na bango ba prévenant ki mais ba brisker nde ba toujours ba mais balobaki na bango déjà bazalaki oleka na ba mégaphone ba bilomo ya bongo mais ba jour ba epona ko buka nde ba brisker bato siko bino population Masina tango bozwaki nouvelle wana ke ba ya buka bo milengela ki ndenge nini bino population Masina. Bon c'est l'homme à propos ba gens bazalaki kotinda pona koya koyebisa bato bazalaki kokosa wana to ojolo ba kokosa bato ba oko rembourser bato mo elomo ya muke bazo solo la babilomo ya bongo nde basani yango bato bazaki patienter bazela baotaki bakopesa bango eloko nde bayo sutuka samedi passé tracteur e bandi musala siko depuis tracteur bandi musala est-ce que déjà ba enregistrer ba famille ba démolir banda kuna bango. Bon na ebite ba enregistrer ta mutu mo te fo biso nyonso to ba victime tinde to na raya bato ba olala na rai bana ba para banani bien sûr eza musala l'état wana elomo na kokelo ya musala l'état mutu ozo biso l'état mutu ozo sesa musala na e il faut se rendre peu compte ya population oyo bana basi banani bazolala libanda eza mabela l'état on a train na récupérer l'état akoki ko revoir te ata pona ba famille bazolala libanda tonine azo ba précaution mo ya bien oyo ekoki ko zala dans l'amiable pour population pe se retrouver baza bato baza na ba eza na bato banda ko eke nyonso banda ko eke ndambu neti bato banda ko eke nyonso to na ba suka ndeni l'état nde mutu aza maître ya nyonso to ye moko ye ba disposition ni akoki ko zwela biso population po te ba ndenge ni pe to ko s'en sortir mais ite po mutu osa désordre to boye ezate bato ya ba se ba place misu to mona ba buka ya pesa ngata un petit rien ba kena monde dans l'amiable parce que neti ba ezana ba famille bana misusu baza oto yebi to kolana bango ba papa ba kufa ba mama batikala bango moko neti bana wana leo boye bobuki bona ndako ba suka wapi l'état il faut arriver ba makamona nyonso to ba senge ebele te arriver population tane lo mo ya muki asunga bango et ça l'impe bien et le mona ka tâche wana na mutema o ba bazolela lela nde banda ko bukani cousin tala caméra na biso très bien s'adresser na son excellence Félix Tshisekedi Tshilombo par rapport à ce bole kana o tala caméra yebisa message en un seul mot yebisa mokonza mboka nini son excellence Félix Tshisekedi Tshilombo mokonza mboka na biso papa biso bana na Masina to wana liloba moto oloba to boyi te za musala l'état ozo sala maba obuka biso mais papa kanisa ta ba famille ata ne logo ya muke et sala bien ata mabele ya pamba bozana ba terre belé bo pesa soki to kaka ziko mukanga te kaka so pesa ta ba terre ya pamba ba se débrouiller ba luka ba vivre mais boye bo tika population be papa to kende wapi ne liloba na ojo s'adresser na chef de l'état papa na biso vraiment kanisa la biso. Merci beaucoup mon mboka. Merci beaucoup.